Natangi commentaire moko na Instagram, namoni ndeko moko, serviteur de Dieu, alobi nake vacances, badéranger nga te. Mais ndeko moko acommenter na se wana, alobi: "E papa, yo ke vacances ko, biso tosala ndeni na ka problème boso ediaba yo otaki biso, biso tosala ndeni?" Ndenge na expliquer yo, ndeko, faut luka koyeba relation na yo na Nzambe. Faut koluka koyeba relation na yo na Nzambe. Serviteur de Dieu akoke vacances, mais Yesu akenda vacances te. Serviteur de Dieu akobela, Nzambe na biso abelaka te. Akokanga telefone na ye, mais Nzambe na biso Yesu akangaka telefone na ye te. 24 heures sur 24 heures aza wana mpo na yo. Oyebi pourquoi obangi? Mpo oyebi relation, oza na relation na Nzambe te. Oyebi pourquoi ocommenter commentaire wana? Mpo oyebi te intimité na yo na Nzambe eza na niveau nini. Kota na mozindo, luka Nzambe. Bible elobi rideau ezalaki, rideau epasukaki mpo tozala na relation na ye, tozala na dialogue, dialogue en direct na ye.